eloko tozo yebisa Fachi boy batika buzo Fachi tolingi mbongo ministre ya Afrique tolingi mbongo notre grande sœur a fait 48 ans mutaboya mbongo azate ayebisa ministre ya culture et art mutu nyonso akoya kuna il faut représentant ya famille Chako bino ba artiste eloko nini no bakongoli pour mama Chako oyo bozo sala bozo tuta tolo eloko nini bosali eza Hermès ne ba osala président ya yango ya ba artiste to si to moni ya koti ya ko souhaiter biso mes condoléances azo suka na balabala garde sou azo suka na balabala est-ce que azo ya ko pesa biso mes condoléances asiamine ba artiste nyonso eza Hermès ne ba osala Sandra et Jimmy TV. Baebolinga mosolo ozwata nyonso baebolinga lokumu bodondwai. Comment on a maman Chantal Chako, la petite sœur de maman Chako. Petite sœur vraiment petite sœur propre, il y a maman Moko. Alors maman, dans banana ba témoignage na yo par rapport à vie à maman Chako, on est beaucoup vivant na libota. Bon, maman Chako c'est ma grande sœur. Auto viva qui n'a parmi bayaya o bayeba qui n'a pas conduit balé qui n'a pas bango. Regarde. Azaï ko yebisa biso chaque fois bo copier o yangate. Mais ce qui a ma bezali a ko étiqueter biso comme grande sœur. Akolakisa biso nzela batamola maison ça. Si moi lelo na yebi makambo nzambe c'est pour maman Chako. Yem tabana me manga ba récollection, yem tabana me manga la bisika oyo ponte to sala encadré nga mukola yo kakanga na osala théâtre ayaka obetanga na bandaka ngo na salle ya impère ayaka obetanga makasa bi okokota na milieu oyo te yo musala na yo ko banobondela pona libota effectivement malobo ya loba yango ekokisa mapona ngai parce que depuis mardi toka ki liwa na ye que maman Chako atiki so kufi toki sangwa liwa te qu'est-ce qui est arrivé makamwa maman Chako ndenge ya bani sangwa maladie ezalaki te. Ce qui te yebaki biso ndenge te yebaki même na famille il y a na biso azalaki na problème ya myombe na problème ya myombe on ezalaki ba opérer mais ba bana ko retarder pour ba pesa ye programme o ba ko opérer ayaki ko bela mine akei na HJ pour ba kende ko longola ye mine ba longola ye mine misatu mbala moko mais après na esali moi 2 semaines mais malgré cela ba longoli ye azalaka OK malem maintenant ba longoli ye mine azalaki nzoto makasi azalaki kolia azalaki kosala makambo nyonso to mama asalaka abana mpe kotourne mpo samedi le tozalaki na ye abana kokende tournage na DSMP nde abana kokende tournage mais azalaki la mso yoka akingo ekangami le mso yoki nasoka mutu pasi nasoka kote opasi babiloko ya ndenge wana le mso yakomela ba anti-inflammatoire nde abana komela. C'était le samedi nga nazalaki na ye po ifallait tolanda dossier moko ya grand frère na biso akufaki na asabana so na mine nde tozalaki na ye tokei mais tokuti déjà ba chef famille bakeleki réunion nga na zongi et pas zongi mais tozalaki na programme que dimanche tokende kotala la nani oyo akufelaki papa Sila nde tozalaki programme Sila ayaka kotala biso de temps en temps la problème na biso ya to malade Sila tigara biso te nde tozalaki ne programme agent tokomi dimanche yepe autaki église akotaki église pas dayo abimi biso pe autaki église fallait na après-midi to kutana bon abengi mamani yepa kuma osala théâtre mamani abengi yaya olobi nini alobi nazo avant wana abandaki kolamba le abandi kolamba ayoki kingo salika
akangami sikoyo yoki pasa bengi mwana afandaka na Emily alobi masenga ayebi ke ndenge esala ke d'habitude esila ba maseye esili a continuer kolamba mais koloba ne bando koma lourd abengi mamani abengi yaya kasolobaki tozokende olobaki tokokutana pa yaya mususu ya te yo po yes lokwa za victoire tozo transport okende mais ndenge nini ozomona na te ya lobi nazoka bien te bino bokende ko solo na sila abi mena soka mungongo na ye azoloba bien te ndi a passé biso ndenge ba solo la to bengi lisusu ale ngabi mungongo neza kilo to keipe to kutana sila to zongi ngana zongi na ngandako ko zonga na zongi ngana na matete na zongi na ngandako et comme ba vers ba 21h ndia na nga mobalo bavanda na ye abenga na téléphone alobi Chantal sala lobi na tongo oya no kyo kozwa mama OK no hôpital pour maman za bien te ngabi d'accord et si li to vanda biso ndoka ne après wana et komaki azolo bali susu akomi ko loba maloba zolo bezo bimate amemi ba memi à l'hôpital na butu ba komi na HJ ba traitement ba pesa ki nanga na yoto yebite ba sali examen na HJ azali na nani na HJ na ye bon na yebi azaki na joli azalaki na copain na ye azalaki na yebite soki na Adamo ango na ye tout ndenge lekelaki et comme il va vers minuit na moni grande sœur na ya tuatine nga testo Chantal kolala te lobi na tongo oya kozwa mama OK na hôpital tongo petani na ye kozwa mama OK hôpital to komaki na HJ bon ba 9h moins to koti depuis 9h moins to komaki copain na ye akei po balbaki baya na tongo te abandi ko luka po abimsana ba résultat y examen basalaki na butu amatabu akita azonga alekisa asalabo ti 11h ba résultat e kobima na ba résultat esika ba kobimisa résultat mususu papier ba kokoma rapport mususu abandi nani ko luka suko esika kobimisa su papier wana papier e kobima aye koya tala na zui papier na zui pe résultat mais médecin ya koyamba ye azate balobi ba médecin qui na urgence babi ba médecin no so bazana na réunion abi ye pas lobi qu'est-ce que quel hôpital ba pese numéro à docteur moko abengi l'air abengi to bando que 12h docteur on appelle esika zalaki nanga na yo to yebité siko il fallait akoma papa to yeko koma ba 13h 14h moins maman bipendu aye ko koma wana alali na ban azala ban pene ban na chambre de ban oyo ya ndenge ya biso ya cité te ma chaise wana batiaka na réception ba chaise na bango wana hôpital bazela bambe tout peut-être ngana yo to yebité OK vas-y siko un moko albeng asali azoko kasi po malobe zo bimalsulté le mama bipendo ya tuni bon bi copain abite azolanda pona kobimisa banini wana yesiko biso to yebi azolanda ngo wapi po alinga mama bipendo ngalanda yi asengi basta basigne papier na bic tozalaki na mama beya artiste na basala na groupe azui bic akomi azana urgence OK ne mama bipendo na urgence nzo anele yake na urgence akutaki ete po ya zala libanda zo luka ko téléphoner pour na docteur wana aya noki 14h to fandi docteur wana yeko ya ayeko prescrire basala sur examen mususu wana azena ko se rendre compte de l'examen basala ki na butu yesu ko to lalisi alala ki na makolo na ngawu après quelque temps bayeko loba baya ne po basala l'examen baye ko luka ko ben et comme maman na yebise maman telema ko to benga ke pe maman fait un effort au télémi na meki mais ezoyo ka mutu ninga zo ganga aussi mais surtout le côté droit to ça les passe wana ozoka ninga o ganga na bi maman fait un effort to luki to falisi na ban to bengi bien infirmier pour ça peut chaise ou là avant ça maman bi pendo azaki na azu appel moko il fallait mutu moko a bengi ye pour appeler numéro ya Chico ayeba ki ndenge obisa na pareil te à côte c'est quoi ça à côté na salle ya ba infirmier là à na salle ba infirmier na kanda nyonso tout à se démasquer na ba nini wala po ba yeba ki te alongoli on na kanda nyonso abi bo misanga numéro ba ngole ba moni maman bipendo ba bimisa numéro esili
ayo tuna maman chaque fois qui bandaka la po et comment qui soko zoka malili na kingo to zwa ki sharp to lingi banda ba yaki banda 9h bo yamba bango te le bango soko bamoni maman bipendu ba paniquer ba bimi ba ye wana et ça juste ko ba pesa chaise roulante boya na chaise roulante ba fandisa ye oh basaka na chaise roulante moko oh pita mnene wa et kendeki ba kotika malade mususu mais c'est quand maman faites nous fougon de fort to bandi ko bunda na côté le misaye ba signé na pe makolo ezaki ya ko bendana na ye ko mona oui basaka na chaise roulante moko po malade mususu basaki pemeni liboso na biso maman na papa na ko ba ye vraiment na lit roulante nde bazui maman na ba mimie ba vandisi na mbe hôpital mobile ba na chaise roulante moko nde to ba bendi makolo ezo bendana na mabele bo ba koti na sala ngo o ba kende po ba prélever makila et s'il va se prélever makila nde ba yeko na chaise roulante ba vandisi ba lobi o côté kuna bata covid ba mingi bino mama bipenduna bo le kanzela ya sima bongo kutu mama bipenduna ba ki bo mema yebo ete malamu bo luka zelo ezaka kusi o mena salle d'urgence ba lukira kusi nde ba ki bi ba subi soto le kisi kanzela ya sima médecin a consulté, assise au consulté. Je ne sais pas ce qu'on a rendre compte de l'examen parce que là, je ne sais pas. La salle ordonnance, il ne faut pas traiter. Vous savez que nasi. Donc comme il coule, donc comme 9h15. Na 15h, vanda ba komi ba sali ba prescrire ba médecin, ba médicament, ba kefuna ki na pharmacie, ba récupérer ba kisi. Kuna pe toute une longue histoire. Papa zela. Moi na moi si mususu ayaki pe na malade. Alors biso bo vandi bo ozala passe mama bipendo telema kendo ba mo toza na urgence. Mama bipendo telemi lisusu akeye kuna. Ayesa mo biso donne une chance mais finalement ba otete lerni. Nde ba yo bimisakisi. Je vous dis devant Seigneur na misu na nga na mona ikisa ngote na yebi yangote. Ba kei ba ye na kisa bosana ki be picarien. Akomi lisusu. Ba koti kuna pona ko zo picarien tout un problème. Ba ye nango vers 16h, ne va pas ses premiers soins. C'est vrai, Banda Boyaki n'a pas. Banda Toyaki 9h. Vers 16h, ne va pas payer traitement. À côté Sili, copain na Bimi, Babenginga, Chantal vient à côté. Il a dit que expliquer oh mon to payer pour traitement moyen, il faut ça la suivi nango, il faut atical. La tuni à côté hôpital. Alors bien tout ça a suivi, sur tout le monde est comme normal, à Ozongane, Dobinaton. Bon, on a dit d'accord, dans la zone d'Andako, on a se préparé, tu as coulé. Et puis, effectivement, dans la zone Pendaku, tu as se préparé, tu as papa. Depuis, c'est que 16 heures. Tout mobile. Et ça, c'est ce que beaucoup de babou. Bolingi beaucoup de babou. Ata Novalgine, oh, tu bois à maman, il m'a dit que la première soin, parce que la perfusion est moquée. Les alarabés. Donc là, il y a un famille Moroté. Yemoko, s'il vous plaît. Batikal peut repasser soin mon côté. Quand on va passer qu'il y a 16 heures. Maman Chantal, pardon, je m'excuse. Tant que yo kota kikuna, tant que yo okendaki. Oya kozonga. Tant que yo kozonga, na baboya kota na chambre. Bazo boya. Donc tozo kota na muyibi. Okuti ekaka lali yemoko. So osali mamwa mouvement basali, bangi bazate na distraction okoti mbango tali ozonga. Kaka bongo. État n'a pas de temps comme on a allé, il faut la mine de côté, ça les passe. Si tu as commis 6 heures, il n'a pas dit 7 heures. Belle soeur, on a dit que la vie Chantal, tu as dit, tu as eu le réseau de la Kunani, tu as côté ce qu'on a ma casse. Tu as eu côté Bissolé, tu as dit que côté ce qu'on a ma casse. Il est de coutier à l'ali verticalement. Paiement n'est pas quoi. L'air à Moninga Square, Kanginga na maboko. Abaza asalinga signe. Siko belle c'est na dit bon prier. To bandi prière, bandi ko sambela pona ma sambeli la sambeli, mais na clair na o sambela azoli ma oyo ezo convaincre ye. Aussi ici prière na tsaki téléphone na likolo ya limu susu na ngina zo téléphone. Belle sœur alobité ngana ozonga pe ndaku na luka biloko moko mike oyo topi neti baso po nazomona compliqué siko ya kanisaki ngape na okeni namoni akangi ngana loboka pusinga epai na ye abandi finanga awa afini na tune maman qu'est-ce qu'il y a alaksinga sinike aninga suba
natuni yo lingo suba ndimi andimi na bimi na libanda nakuti infirmier moko bazo benge Serge l'air alinga ba konatele papa yaka aye nabi est-ce que na kozwa pote liboso natali na ba liwa na pona yebi na urgence batiaka ba po natali na liwa na ata po moko ezalaki te alobi na mama na zoya akei l'air yakei ndenge banda to bandi interview na yete siko infirmière azaki pembeni la moni la a constaté que Wimel a côté à Banola Tabagan. A tuninga maman, est-ce que tu as to me maïa que suba na toilette? A tuninga maman. Et taille moutongo aux hommes en côté. Oh on a côté tombe là que nous sala a que nous suba na toilette. Ndemba la moko. A salika. Dans ça rabassi. Là c'est on a façon le balabiso que na subi. OK. Na ye na tombo lilidra na monike asi asubi ngala isiba ngasi asubit asi asubi ndali na fier ndioso bongo siko est bolete ke pampers cité na tune maman ayaki pona pampers wana ba woni bazo yebisa yo est-ce que yene ayaki ona ki pona makaba pampers ayaki na papa ayaki pona problème pampers cité est-ce que biso to kolemba ko somba pampers siko peso na bina somba pampers sango alata ki robe na sala robe ngo na kosenga robe on a beau filmer yango po j'ai beaucoup à dire azui robe wana na bina robe il faut et ya bilamba ya to changer nde to lati pampers to le ma somba pampers cité là to manana na discussion a bando kanga na baluki lisusu cette façon zo benganga na pusani a salisini que to balulaye cette partie ça me fait très mal na pusani na meki ko simbaye na balulaye na petite et infirmier on a pas y a poussé à l'équipe de l'autre côté à simbier pour balulaye vraiment comprenez fidèles téléspectateurs, comprenez vraiment faisons les règles avec la télévision pour comprendre émotion, donc beau comprendre voilà maman apaise-toi s'il te plaît je sais que ça fait mal tellement abaniko ganga to banoli na makasi nyonso to zongisi esiko azonga trudu wana mbeto mbala moko atali likolo akangi le akangi misu abaniko sa ba conviction après abaniko minu ebani lela fulufulu ebani bimala muno na ebise mama kosala nga boye te mama koyokisanga soni te mama koyokisanga soni te mama toyokanaki boye te olobaki na ya kotika yo me olobaki na ya kotika ya libela te mama koyokisanga soni te mama ebandi kobiba ezalaki ya moke ebandi obiba ya ebele infirmière wana nde amoni ndenge na bibi na couloir akuta amoni docteur moko abenge docteur ya kota leta komiyaka docteur wana ye koya asali ate forme ote ya koreanime ya telemi kaka est-ce que bino bokokaki kotia ye na oxygène ale bo mema ye bokotia ye esika oxygène babandi kobundana mpo bakende tia ye esika oxygène eyalaki babimisi mbeti baesinga mama toi tu sors bitika biso tosala mosala na biso na bimi na nga libanda mais na bimi libanda nabandi kosambela nabandi koyebisa j'ai réclamé à Dieu na modèle nyonso oyo nzambe akoki koyoka nayebisi nzambe nasuka nayebi te so basfere na basali ata ba 25 minutes ou bien 30 minutes fille wana yaki na malade nabandi le au docteur ngo abimi nde fille wana bimi bango mama yaka ba obenga bino naye koya ye pe abimi tokuta na porte ayebisinga oza yo question wana nde etikaki kaba oza yo moko na lobi ya nazanga moko oyo to wana besoin ya makila po ifo tozongisa makila mais mwana mobali ngala bi bon problème eza été j'ai pris mon téléphone na bengi grande sœur nanga ya te yo ah bazo senga makila alors comment senga makila bako kozongisa makila te to tele to ya to futa ta descendre l'autre to futa le bala mamba zongisa makila yepele ayo kino wa s'apprêter à quitter sikoyo et sika bazo ya grande sœur mususu bongo baya mbala moko
azolo babongo mwana ya grand frère na biso siko ya mobali pe azoya docteur wana banda simbaki téléphone aosolo na téléphone mwana nanga wana mobali atelemi pembeni nanga bandaki ye azosolo na téléphone papa sali ata 1h30 azolo baka na téléphone asilisi abandeli mususu azolo soko pa ye mtabanda ko yebisa bango ke mama Shako wana hôpital akufi eyebika ye ti après aye ko baluka aye ko tunanga mwana ngo yeyo ngala lobi te avant kutu wana to sali to kota garçon avec na réception te mama bokota kuna te to zongi nde aye ko zwa mwana wana bakoti sala ngo za droite boye asolo ne masolo mi soki ni na yebite siko na moni la ba okende olong pour na ba vitre ezar na porte olong wana bazokende na lobi ale mususu asenda azanga ki ça fait diminution sans yango na babengi bakei bazonge quelques minutes après na moni abimi na bani abiseki ko yebisa yete ko mama na bino na tozo mona ya za matata mais Nathalie et na misu na moni misu ne rouge na tuni qu'est-ce qu'il y a avant de il faut pas parler kadamoya pour bazo singa bana mibale et bon na vous c'est dis-moi la vérité si tu dis pas la vérité je vais te gifler bango so baye ba la famille na zala colérique malamoko atalingati asiminga o yaka to kita to bani wana ba ernin mama wana to komi ba 8h ba non comme ba 9h ti to kiti bando bima poto bima et simbela simenga j'ai compris que ya ça ne va pas azali souté ok na kati kuna ebisi azali souté bo sala noki bo benga corbia bo ya ko zobemela bino oh na noki ne bo ndeto zeli papa et sali ata ba 30 minutes ndeto moni téléphone ya maman et leli te nazo sili sa téléphone bimisa na ko posa ko pe masikote na silisi tomoni batu bakumoya ne batu bakumoya nde ba yaya pe mususu kutu bonani le ya bengi o donzo kama mama Shako akufi wana batu apoto basi ba yebi makambo so nde ba yeko ko zwa ba bengi mama Shako akufi ya lebite azali tozo ke l'hôpital regarde la caméra tozo kende hôpital ne na nzela le bamoninga na libanda ne babango ba comprendre que akufi batu ba yeko toni mukete avant kutu bango ya papa elombe a bengi na téléphone na mama Shako azui mwana o nani ya bisinga mwana mama Shako o makamna yo keza solo abina nzala nzela na zoya ayeko ya akoti le akuta koti alukana biso ta koti to yoko tozo zele lombe nda bio elombe azala kati na yeko landa bango na kati ko ba koti sanga ezaki tout un problème na yeko kota na kutani na bango abi c'est fini to bima to suka ndenge ni to komema ko ba yeko mema ko o batuni cinquantenaire place ezate batuni ngali mangale mo place ezate ne babi ba yeko décider babi ba ke na kinoise ba ke kinoise babi te bino bozonga ndako so to enda nous avons bakumi na kinoise ba kinoise babi place ezate tellement batuni basala ki mingi ba esi bango moni ne ba libanda ko so to bisu place ezate to bimana e to beta problème bo luka place nde ba yeko luka place ba yeko tiaye nde to yeko zonga awa eloko na sana ngo eza pasi mingi oyo ezosala nga pasi soki ezwi mama Shako lelo ekozwaka mutu moko mutu ya kotika l'éternel azate n'importe quoi oyo ezobimama na ba YouTube osoko oyebi information te ya kocontente biso bazui film soki ya mama ngo soko tana scanner ya koti na scanner te balati se liputa bleu ya cheval Jackie alata ki liputa bleu ya cheval te donc nyo sozele na internet tikanga ya Jackie ya téléphone silisa tikanga na loba donc nyo sozele na internet so doit publier ba information nyo so to information nyonso bazoloba OK vas-y o dozo mona mutakala ya mama Shako ezalaki ya mutu mususu tala mutakala ya mama Shako ndenge sambwe ezana na oyo kutazalaki na zako jouer na groupe na ye na bosani kombo na yeso ki nani babenga kawana aleki na internet te baso kosela mama Shako balongola ke minute balongola ke 7 millions nazo lukayo na kolakisa onga na beta sac na kola Miss Lolo nazo lakisa oke nga na koya na bashi ngai
bino osakala bokasi ki yanke banda kuna na Kingasani bien la masina ngana yanke ya barumbu ngana mona Casamar na kokuta na kolakisa yo ke na zanani na yebiso na ba raconter bino boza koloba bosukisa ba buzobo bino boza kosala ça dit faut insister ba tokolo ba ville ba internet ben biloko ba solo ba internet eso se pesa mutu moko te yo soki lolo soki miss lolo na komona yo ato bombani wap yo zala ki l'air ba sala ki opération yango qu'est-ce qu'on peut conclure toko conclure na loi macha ça boye eza la kufi na nini c'est qu'on peut conclure a kufi conclusion ba kufi na mina na oya passe ya mine ba artiste nyonso ndenge bazali wana négligence hôpital sikoyo tozali awa tomoni président ya bazosala kermesse regarde ici la télé c'est ici eza kermesse ne baosala awa eza kermesse ne baosala awa président ya yango ya baartiste tosi tomoni ya koti ya kosouhaite biso ma condoléance azosuka na balabala regarde ici azosuka na balabala est-ce que azoya kopesa biso ma condoléance eloko moko te bazoya kosala pourquoi balingi koambete bato boba tosala na buzoba programme bazoloba boye bapasele na sisa lokola bango baza koloba botikala na ye s'il vous plaît botikala na ye lokola bango baza koloba famille à chaque elingi mbongo notre grande sœur a fait 48 ans atanga secrétaire général atanga classe na été qu'est-ce qu'on peut conclure maman programme atanga qu'est-ce que la famille programme atanga tozozela l'état pour ata fonctionnaire ba l'état mutakundaka ye ya na biso banaki kosala na mine ba l'état mutakundaki asomela biso ba uniforme asala makambo nyonso ye mutakundaki biso tona programme moko tokopesa te tozozela l'état eloko tozoyebisa Fachi Boy batika buzoba ayebisa ministre ya culture et art mutu nyonso akoya kuna il faut représentant ya famille Chako bakotisa ba dossier la bango na kimuyibi te biso ba famille na ye tozali toza kolanda po esa musalo ya saleli l'état pendant 48 ans soki yango te ndendonga to s'occuper de tolemi kokunda ye te toza la batu o bakoyi kokunda ye toza na bango baboyi pe kokunda Chako te mais bazotala musala o ya sali eza te bakamata ye lokola nyama lokola mbwa mais j'ai dit na batu nyonso bosalaki na YouTube lokola bino bosakani na famille Chako na kolakisa bino que j'ai un Dieu vivant et j'ai un Dieu puissant boko futa nyonso bosali oyo boza koloba boko futa yango masumo na bosali boko futa nazoloba na bino boye bino ba artiste eloko nini no bokongoli pour la mama Chako oyo bozo sala bozo tuta tolo eloko nini bosali tovandi awa tomoni ata artiste moko te aye na sac ya loso aye na mafuta mais soki na komemba yo tala na congélateur wana biloko akoli ezangi te sacha sukala ezangi na ndako wana te oyo bozoloba n'importe quoi bosoki bolingi na mbemi bino kila fungola bino congélateur wana place ya kotia kutu biloko eza te. Merci beaucoup. Qu'est-ce qu'on peut conclure? Qu'est-ce qu'on peut conclure? Batika buzoba. Conclusion na ngai ezali batika bilobela obaza koloba. Batika bilobela la bango. Bilobela basolo bala tolingi yango te. Voilà. Soki balobi balingi mbongo tolingi mbongo na la boya mbongo. Boye bisa biso oya boya mbongo nani? Tolingi mbongo. Mbongo wala biso ba futo sala monument ya biso ya ndeko na biso. Papa we basali awa papa we basa kuzala biso. Lelo oyo balaki bosalela ye o monument bosi bosali yango. Biso tokosala ya ndeko na biso tolingi mbongo. Fachi tolingi mbongo. Ministre ya Afrique tolingi mbongo. Bopesa biso mo tolingi yango. Bo commenter de bolingi mutaboya mbongo azate. Tolingi yango. Boye la biso. Merci. Maman chantonne qu'est-ce